Lingala News, communication à tous. Otumboli Fatshi, otumboli ba chefs coutumiers nyonso ya RDC. Wana ezali maloba ya ye moko le Sa Majesté Nema Ndemba. Otomboli Fatshi, otomboli ba chefs coutumiers, otomboli Sam, otomboli ba chefs coutumiers. Natondi bino botondi. Matondi. Azalaki na esengo komona ye moko le Premier ministre Sama Lukonge Kenge Jean-Michel. Bango banani? Ba chefs coutumiers oyo ya RDC. Ezwami na boulevard du 30 juin. Bazalaki ebele, delegation ya ba chefs coutumiers batondaki mpo na kokutana na ye moko le Premier ministre Sama Lukonde mpo na kopesa ye ba benedictions na bango. Na ngambo na ye, ye moko le Premier ministre bakisela ye lisusu mwana Fatshi atondaki na esengo mingi. Chef coutumier, batu oyo bazalaka bakonzi ya mabele. Boyoka bino moko le Premier ministre na micro. Chef coutumier iyo. Chef coutumier iyo. Nalingi naloba boye, awa eza rencontre ya ba chefs coutumiers na premier ministre. Et puis nalingaki nakita mpo napesa mbote na ba chefs coutumiers oyo nyonso basalaki deplacement mpo na ngai. Ebele bauti mosika. Education oyo bapesaki ngai, il faut napesa respect na bango. Il y aura des possibilités ya koya kotala ngai, ma porte sera ouverte. S'il y a des revendications, okosenga audience. J'ai mes services de protocole qui sont là. Et soyez certains que peut-être que pour le moment, nous avons la formation au gouvernement, après nous avons la présentation du programme au gouvernement à biso, na Parlement. Na nsima na ye, ye moko le Sa Majesté Mfumu Difimbi azangaki kobakisa te na bato oyo bazali bakonzi ya mabele mpo na kokomisa boyambi ya Premier ministre malamu malamu na matoyi na bango. Boyoka ye na micro ya Lingala News en Wana bankumu tolobaki banda touta Kikwit, tobundi, tobundi na président Kabila. Aleki, atikeli biso loi na constitution. Tosengaki ministère, apesi biso yango na 2012. Totamboli, 5 ministre baleki. Eloko esalaka biso mpasi, soki lelo oyo okomi na hôpital, olobi nazobela, docteur na hôpital alobi kende opesa makila kuna, batala soki maladi nini eza na kati. Ozala premier ministre, ozala professeur, ozala chef de l'État, ozwi liboko, opesi docteur wana kosala na makila wana nini, oza kuna ntina koyeba te. Asala kaka, yebisa yo malaria eza to eza te. Kasi oyo ya biso coutume, soki otuni moto nyonso, tala coutume elobi boye, bango nyonso bazongisaka nini? Toyebi coutume. Ah, awa kolona eza boye te, toyebi. Premier ministre akotelema, kokende mpona kofungola banzela. Ntango akokoma, bakobimisela ye bourgmestre, bakobimisela ye chef de territoire, bakopesa mpe masanga asopi. Kasi mokolo mabele na mokolo masanga, batiki ye na coin, alelaka na ye, bayebi ye te. Kasi soki nzela ebandi obeba, makolo ebandi, bango nyonso babaluki: chef oza wana. Kasi ntango bosopaki mai, ntango bosopaki masanga, ntango bosalaki fête na bino, bomonaki biso? Na suka ya masolo, boyeba ke ba chefs coutumiers oyo batondaki na sai mingi o mitema mpo na lolenge ye moko le Premier ministre Sama Lokonde ayambaki bango. Etake bakonzi ya mabele bapesaki ye chance ebele mpo na kobanda kokamba mboka oyo ndenge epesameli ye ndakisa epai ya tata mokonzi Fatshi Beton. Esengo na biso ndenge premier ministre ayambi biso lelo. Bolandaka ntango tokutaki epai chef de l'État, bankumu nyonso batondi awa. Tokendaka na ba association nyonso. Ba association wana ezali baoyo nyonso bazosala na bokoko. E tosangisaki bango nyonso esika moko nde lelo toyei kobimisa conseil na biso supérieur ya autorité traditionnelle et coutumière oyo bomoni nga moko natelemi awa na présidence mpe na grand chef Sa Majesté Lembalemba, secrétaire général. Mpo na nini tokomelaki premier ministre? Ye awuti na produit ya consultation, biso tosalaki demande, tosutuki kaka o oh, eleki kaka boye, tobi te elekaka boye te. Wana eza lokola balingi babendo eloko na sa makolo boye te. Nde tokomelaki ye, ye mpe ayoki, afongoli mpo na biso, alobi no fa tosa bokoko. Ye moko ayebi ke bakonsultaka biso, alingaki mpe ayoka biso, ayambi biso, asali mpe bokoko. Tokoloba mingi te, lokumu apesi biso tozwaki mpe chef de l'État, biso mpe tozongiseli ye place mosala ekobanda nde esika tokopesela ye oyo esengeli. Cre ezali kaka zala polele, zala droit soki ozosola na bandeko, soki ozosala na baninga, kozala motema ya kobomba te, kozala likunya te, kozala lokoso te, kozala mpe lokuta te. Secret na ngai ezali nalalaka na kanda ya moto te, nalobelaka moto mbala moko. Nga soki ozoyiba na beleli yo moyibi, soki ozongisi na bi esili, kimia mpe ekoti. Nde eloko balingela yanga mingi yango wana, naka na kanda na moto te. Merci, merci beaucoup. Yango ezali na mabele ya mboka na biso. Mwana oyo atosaka bakolo nde mwana oyo akendaka liboso. Yango ye moko le premier ministre oyo atosi bakolo na biso, atosi bokoko, ayambami na ba chef coutumier lelo. Boyeba ke le premier ministre Sama Lukonde, ah papa, bonne chance, esalami malamu po dejà yo ozwi benediction.